Vraiment, bolimbisa biso, bopesa biso signal, botia biso signal pour na son, botia biso signal pour na son, bandeko bozolanda biso, botia biso signal pour na son, parce que biso ozana problème awa, tosoko wako, koyeba te bisika erreur ezali, botia biso signal balandi bazali kolanda biso na Facebook, o bazolanda biso, botia biso signal pour na son, botia biso signal. Son ezate, son ezate, son ezate. Son, hein? Botia biso signal pour na son. Botia biso signal pour na son, botia biso signal pour na son. Tétoise, botia biso signal pour na son. Tête la tétoise TV, botia biso signal pour na son. Son eza bien. Ok, merci beaucoup. Tête la tétoise TV. Tête la tétoise TV, merci beaucoup. Merci. Vraiment, merci. Ezana bandeko o bazana souci ya mabela Congo. Merci beaucoup. Tête la tétoise. Nzama pamolo bisiko ozali mwana mvuluzi. Mobundeli ya mboka. Merci beaucoup Blaise Landana. Merci beaucoup. Merci beaucoup Blaise Landana. Yo ozala kati ya Deboulonné TV. Merci beaucoup. Bino nyonso ozolanda biso na ngonga oyo. Bolimbisa erreur salamaki. Bandeko tozolanda banemission na biso siko vraiment bolimbisa na erreur tozwi. Ça arrive bandeko botala touti musala mbala moko bokoti kaka. Bo banda ko ranger ba parents eza facilité. Vraiment merci na balandi biso bazali kolanda biso na ngonga oyo. Tozana attention ya ko perdre te. Bandeko suite okoti na temps oyo. Tozali pona mobilisation. Merci na balandi nyonso bozolanda biso na ngonga oyo. Na pesi bino mbote bisika bino bozanya mabota na bino. Oya kokota pona kobenga. Mona émission oyo oya kokota. Bandeko boko kobenga na plus 32 466 23 96 98. Donc plus 32 466 23 96 98. Donc balandi nyonso bozolanda biso na ngonga oyo ozala besoin kobenga okokota l'émission kwa ko intervenir mais tozana moi heure vraiment ya mukie to umela na émission te pona kotika ba place ya bandeko na biso oyo bazobana na kala te na ba 21h30 biso babana na 21h. Na pesi bino mbote bisika bozana ba famille na bino nyonso bandeko na nga toyeko lobila singa ya mobilisation oyo ezali ya le 17 ya le 18. Bandeko na ngai l'air est grave. L'air a sonné. Tant eza mabe pona makamu ya mboka na biso bandeko na ngai. Yo ndeko oyo zolanda nga na ngonga oyo ozali diaspora de partout parce que peuple congolais azali de partout, azali gauche à droite, azali bamboka na bamboka bandeko na ngai. Boko akongo telemisa peuple wana ya Congo akoka kozwa jour ya le 17 ya le 18 pona tina ya sitting odosana yango na Union Européenne. Bandeko na ngai bola la pongi te bandeko. Citation ya mboka na biso na mama oyo ezali catastrophe. Botala ndenge tofifu bandeko na ngai. Botala ndenge tofifu aka liboso. Botala ndenge bisika basomi na biso na mokona lelo bandeko na ngai. Changement eza wapi? Botala ndenge tozalaki. Tango totanga ba classe na ta Mobutu. Nata oyo tokomi lelo. Na occupation ya kofona kati ya mboka bandeko na ngai. Botala ba famille na biso ndenge komi na ba citation ya tofifu na moment oyo. Botala citation ya famille so bazofifa na ngonga oyo bandeko na ngai. Na sengi bandeko nyonso oyo baza na kati ya mikila poto oyo batemisaka peuple congolais na ba oyo balobaka na ba oyo balobaka te au moment que ozali peuple ya Congo ozali mwana mvulusi oyo botemwe na kati ya mabela Congo bandeko na ngai. Peuple ya Congo ezali yo na ngai oyo ozolanda biso oyo patashaka ba video oyo azosufri na kati ya diaspora oyo azotina mbongo na kati ya Congo ye wana ezali peuple ya Congo bandeko na ngai. Africain nyonso oyo atinaka mbongo na mboka na bango. Africain nyonso oyo abime libanda oyo asoka tana ye asalaka abisaka mbongo mpona kotina na kati ya famille na bango. Ye wana azali diaspora, azali combattant, ye wana azali kotelema mpona kolesa libota. Tozali kolesa bato de partout peuple congolais. Souffrance na biso o tosomona bandeko depuis ba décennie bakoko na biso. Souffrance ebandaki bandeko na ngai. Souffrance ebandaki biso depuis bakoko na biso. Bakoko na biso banyokwami. Bakoko na biso banyokwami. Biso pe to Yesu to bandiko nyokwa bandeko na ngai. Bandeko na ngai souffrance ekosila biso de quand pasi oto somona peuple congolais.
souffrance yo kasi la biso ka bandeko na ngai yango tosenga bino bandeko na ngai bolata souci mabela Congo les 17 et les 18 bozanga te bandeko botala citation tokomi nango lelo botala depuis Mobutu balongola Mobutu depuis babengana biso Mobutu depuis okipa akotaka na kati ya mboka na biso Congo bandeko na ngai ti lelo oyo souffrance na souffrance banda 97 bandeko oyo Kabila le père akotaka tangu bazobengana Rwanda bandeko na ngai souffrance na biso ebandaki ya partir ya wana souffrance na biso tango bokipa bakoti bandeko souffrance na biso ebandi botala ngi tokomi lelo depuis 97 combien d'années oyo bakangi biso na otage bandeko na ngai bazoboma peuple congolais partout gauche à droite bazoboma peuple congolais enfin wana bandeko na ngai peuple na biso peuple Congo akomaka ba esclave bemindele tango baportugais bakoti na kati ya mboka na biso Congo bandeko na ngai tango baportugais bakoti na mboka na biso Congo bana 1482 bandeko na ngai tango baportugais dieboka waya ko découvrir mabele na biso ya Congo a partir wana bayena idéologie na bango bakotisi bapolitiki na bango kuna na kati ya mboka alors biso ata wana tozalaka na politiki na biso ya bien na mboka na biso bakola biso banai kolia bien banai kolata kitoko bandeko na ngai bazwi biso bapeuple na biso africain bakoko na biso bana na biso bazwi bango bandeko na ngai bamemi bango na bamikili partout de partout bamemi bango na États-Unis bamemi bango partout bamemi bango na bakenya bamemi bango na babrésil peuple congolais akomi konyokama batia bango baesclave bazosesa bango misala moko ya makasi bakomi kosesa peuple africain misala makasi na bamindele oyo bandeko na nga bomoni donc souffrance à peuple congolais et bandi lelo te alors biso lobi tokoko vivre na yango te toko tika bana na biso na souffrance oyo te yango tosenga bino oyo bolandaka biso bandeko na ngai boko akotelemisa peuple congolais boko otelemisa peuple Congo bandeko na ngai citation ya 17 et 18 ezo concerne oyo bandeko botela lelo bandeko na biso nazo souhaiter d'abord vraiment bolimbisa ngai tozonga mwa moke nsima to souhaiter mes condoléances na bafamille na biso bauti kokufa bandeko na biso oyo bauti kokufa bandeko na ngai na journée ya leo na Congo oyo bakangami na mai wana ya kura bandeko na ngai bandeko vraiment eza pasi nazolela na mutema bandeko nazolela na mutema na citation oyo euti koleka la journée lelo na kati ya RDC Congo totali lelo eske gouvernement aza wapi di gouvernement oyo assassin aza wapi bandeko na ngai gouvernement assassin quand même olingi no peuple wana te quand même atolingi no peuple wana te me bosala ta semblant peuple azokufa boye vraiment na mai courant vraiment prise singa nina kable ya courant ko ekotela kati ya mai bato bandeko babimi na tongo babimi na tongo le biso alale mama alala kinza na ndako na bana na ye alobi no nakende koteka comme ça na ton na après-midi ba kozwa mbongo ata ya kosoma ya komela ti hein mama bimi na tongo elenge mwasa bimi na tongo elenge mobala bimi na tongo bandeko botala oyo esalami lelo na Matadi Kibala bandeko na ngai botala oyo esalami lelo na Matadi Kibala bandeko na ngai zana aline botala oyo esalami lelo na Matadi Kibala bandeko na ngai topedre bandeko na biso abasi topedre bandeko na so mibali topedre bana na biso bandeko bimai na tongo lokola ngai na yo nde tobimaka na tongo oke mosala mosongi lisusu te mboka ndenge ni bandeko bazokomema bandeko na biso na babrouette bandeko bakufi deja oyo bakufi nombre oyo toyebi deja ke ekoko ezadeze dépassé 31 personnes tolobi kututaki nango te baoyo bake hôpitaux bazomema bandeko na biso na babrouette na bapusu mboka ezanga ambulance mboka oyo ezanga camion bapompier eza te mais alors à côté bazoyiba bamilio ezokende peuple azokufa na lolenga botela peuple elinga kufa na lolenga boye botela pasi na mutema lelo bamama baleli bapapa baleli peuple congolais lelo aza na souffrance
peuple congolais lelo aza na mawa azalaka nango mais oyo edépasse biso tozo basu nde tokoloba te le bamama bazolela partout de partout bamama bazosenye mitema ezoki biso lelo mpo biso ndobotaka bana na biso tala nde bazoboma biso bandeko na ngai tala nde bazosakrifie vi ya bana na biso tala nde bazosakrifie biso bandeko na ngai yango vraiment na kati ya lini bandeko eza pasi nakoki te journée mobimba lelo na mosala yango nasi bomoni nasi baekere ebele esalami awa lelo tokokoka kutu koinstale ata chaîne na biso te parce que naza moko perdi ozoyeba te tokosala nini mpo na mboka wana yango naosenga peuple zairoise peuple Congo botelema l'air est grave na mboka na biso na kati ya singa bandeko na ngai naza na ndeko na ngai alo. La Tétoise TV. Ah, Tétoise la Tétoise TV, maman nangai, merci beaucoup, merci vraiment d'avoir participé à la chaîne Nabiso de Boulonnais TV, maman. Tous ensemble, nous avons tout ça là, 1 minute de silence, tout quand ça va dire qu'on a bis au va perdre vie, pour le yambo qu'on a bis. Oui. Vraiment, il est important tout ça, 1 minute de silence. Oui. Merci maman. Nous sommes maman, en tant que maman. Oui. Tous ensemble. Mbo cannabis se passe dans mon thème. Na oyo to moni lelo, eza vraiment ngape na chaîne ngai na ko sala même mission moko te lelo na live na ngai. Parce que na leli butu na leli journée mobimba ti na kotika na YouTube na ba pourquoi boy parce na koka kité. Isala nga passe. Nozo bela bande ko na ngai botelema le 17 na le 18 tokoki kotika mboka na biso te ekende na maboko ya bapaya mabele wana ezali mabele ya volus kimbango na mama kipavita batikala biso na epoke wana bango babundaka mpona ni biso tozokoka kolibere mboka wana te tozangi eloko nini mpo tolibere mboka wana vraiment na pasi bandeko bazokufa na condition ya boye vraiment atanke bamama avenir wana fo totika yango na mboka na biso fo totika yango na maboko ya bana na biso tokoki kotika na bana na condition ya boye te yango nazobela bamama bapapa avenir ya bana na yo ezali na poto te avenir ya bana na yo plus tard ekozala na Congo telema bundela mabele na yo oyo nzambe apesa biso eza riche eleki kutu ya poto un jour poto a ekokwea na wana se franchement attaque jeune nayaka mwana moke mais na poto mais na telemi mpona mabele na ngai mama toza toujours ensemble vraiment on a ti toko libérer mboka limsanga vraiment mpo mwa ningala na ngai eza mwa kotenga c'est normal ya maloba kaka bato bazocomprendre yo place bato bazoyoka bazocomprendre yo merci mama yango na felicitaka papa na biso boketo ndenge alamusa biso miso parce que ngai si nakomi boye eza grâce ya ye moko nalandaka ye mingi na bachaîne balamusaka peuple omoni apartir wana na telema na quand même soko olandi na chaîne na ngai natiaka quand même makambo ya mwa moke ya mboka na ngai oyo akolanda landi oyo akolanda te problème te omoni eza mboka na biso mabele na biso parce que so totelemi te nana kobundela peuple wana eza biso nde toza awa na poto parce que awa nde na poto babangaka biso ndenge bacombattant basalaka lumbe na bango omoni na bele lisusu bacombattant oyo bazosala kirankini entre bato mosusu batika tozala liboke moko le 17 na le 18 s'il vous plaît mboka na biso eza mboka ya kosakana te yango naye kobelela bacombattant pardon tozala liboke moko ndenge papa mobutu atika biso liboke moko biso mpe fo tozala biso ensemble s'il vous plaît yango maloba na ngai ya suka rendez-vous le 17 na le 18 na belgique il faut basentir ndenge bakimaka na eport ya papa ya volus kimbango bato mikusi nde babimaka il faut mpe basentir biso mpe peuple na bruxelles mpe basentir ke bato wana baza bato ya kosakana lisusu te merci maman pour temps na minute opesinga vraiment bakoko na biso bapambola ingita merci beaucoup vraiment tete la tétoise vraiment naza na besoin na yo soki émission esili comme ça benga ngai comme ça toza na besoin bachaîne na biso tout tozala wana le 17 vraiment
le 17 à le 18 ozala biso nyonso wana balobela mboka comme ça ntango tobanda koleka direct wana mutu na mutu afongoli chaîne na ye comme ça bamessage ezoleka merci vraiment na ndeko na nga mwasi merci vraiment ndenge botelemi mpona kobundela mabele ya Congo vraiment ingeta merci na bino nyonso merci courage bandeko nyonso bozolanda to continuer kopartage émission oyo comme ça bandeko baza na kati oyo baza na kati ya kobunga bakoka mission kokomela bango na kati ya bandako na bango. Merci beaucoup vraiment Tété les Tétoises ingeta mwana mvuluzi merci. Merci beaucoup. Vraiment, merci Lydie 2000, maman Lydie 2000. Vraiment, merci beaucoup. Nous avons partagé l'émission Oyo. Comme ça, Oyo Bazala Libanda, Bayebite que émission na biso c'est bandaki. Boko comme si les bango na kati ya bandaku na bango, boko partager quand même émission Oyo bandeko tozali ko sala siko na monangonga Oyo. Peuple Zaïwa. Tolobi bandeko na biso ba uti ko kufa. Ba uti otika biso bakane ko kufa na mukona lelo te. Butala oye yeli bango bakendeki koluka mbongo parce que mboka na biso eza na socialité. Mboka na biso ezali ke yo moko omiyebela mboka na biso peuple Zaïrois. Totala lolenge mboka na biso bazo dikisha yango na ba okipa. Oye bayako so okipe na mboka na biso. Normalement na journal lelo esinga yela so drapeau koko za na se. Na journal lelo drapeau ya Congo ifale za na se. Mais au moins que bakotela bango drapeau te bakitela bango drapeau te ba militaire kutu bazo kufa bakitela kutu drapeau te bango kutu peuple parce que posa okipa peuple fa kufa kanenga zo kufila bongo posa ya occupation peuple fa kufa ne lolenga zo kufila bongo alors yonde kozola nanga na ngonga oyo to tikila ba mindele wana tante to tikila bango tante bandeko na ngai mboka nini vraiment o bazo yiba ba million na kesa l'état oyo kaka ba yibi ba 20 millions oyo kaka 15 millions mboka bunga na kesi wana l'état kaka ba ke ba millions mboka oyo ezobunga ba millions basanga ba ambulance basanga ba camion ba pompier hein basanga ligne à secours basanga ba hélicoptère pona ko aider ba peuple wana o ba kufaki nanu te bande ko musu ba katanisi bande ko ngai tozo kaka kono pona ko yoka sango ezala bande ko musu ba katani kuna bande ko ngai kure katie mutu musu mi kufilite bazo batie na pousse bande batie mutu na pousse o mema mutu no hôpital peuple ye boko sikoni bako identifier ba peuple wana batu ba kufi donc yo moko kolondeko okiti sur place identifier ndeko na yo allez on met na kati ya morgue donc l'état il s'en fout de tout l'état il s'en fout de tout alors bata bongo biso tikila bango mboka bata bongo siko biso tikila bango mboka peuple zaïroise bata bongo bandeko na biso bazo kufana misu na biso bandeko tala somo bandeko somo bandeko na biso bakufana misu na biso o mona lenge mwasa lali elenge mwasa lali tela mbinga mama lali mutu muswaki na koteka bongo papa kufa mama kufa asa mukola tika na baleki na bango na ndako siko akeko luka mbongo polesa bandeko na ye akei pe libela siko botela ba famille wana lolenge ni bazali kotikala peuple zaïrois siko batu wana bazo dikishe biso na mboka na biso to tikala bango kana mitu ya mboka na biso bandeko na ngai peuple zaïrois biso lobima libanda tofungama misu toza su ya kolala te tosi to comprendre ke mboka o tofandi ya mikila poto bamindele o balingili biso vite balingili biso tozalaka na situation tozali comme ça bango batilaka biso bato bazali kosala volonté na bango biso tokufaka bango bayiba héritage na biso yibaka richesse na biso donc ezala lokola bamarchandise baya kozwaka mpa na biso baya kolonaka mpa na bango alors biso kuna tokufaka kola basoso peuple zaïrois tozomona déjà vision tozomona vision bandeko na ngai tozomona na mboka nini bato bazoteka na kati ya mai mutu atani biloko na kati ya mai azoteka mboka oyo vraiment ezali bien mboka vraiment oyo ezali na autorité ya bien oyo ezali na gouvernement ya bien eloko bongo tokomona te babuka bandeko na biso bamesa bateka biso na bamesa te bazala na bamesa te donc peuple congolais komi na babalabala bazoteka partout bamesa banango tekele ezalaki bandeko batili bandeko na mesa bato bazoteka bamesa ezalaka suke
bandeko bakoma koteka na potopoto atandi biloko nde na potopoto azoteka ndeka na potopoto bandeko mbula ezobeta mbula makasi ezobeta bandeko babimi bazoteka na mbula bandeko babimi bazoteka na mbula bandeko tala pasi na motema tala souffrance tala souci peuple congolais azovivre alors yo oza na kati ya distraction yo oza na kati ya distraction bandeko na ngai yo musicien oza na distraction peuple oyo akotaka baconcert oyo abinilaka bino ntango bisaka banzembo na bino ye wana azokufa me bino bamisicien bozotela peuple congolais azokufa boye bandeko na nga mibali tobondeli bino bochange botala faso ya mboka ezokendela lelo botala ndenge bandeko na biso bazokufa botala ndenge bana biso bazokufa botala ndenge bamwana biso bazokufa botala ndenge batata na biso bazokufa alors yo ndeko nanga oza na kati ya diaspora biso moto kochaine citation ya mboka na biso moto kochaine citation ya mboka na biso bandeko yango tozozela bino tozobeta porte à porte oyo nana azwi message te bandeko na ngai bopartage bamessage bandeko na biso bayebi te le 17 ya le 18 tozela peuple congolais peuple africain abima tobima telema ebele tozala wana union ya kopeye tozala wana totalisa bango trop c'est trop bobomi biso telema mingi tolingi lisusu te totia stop na masakre ozosala na kati ya mboka na biso bandeko na ngai botala lolenge bandeko na biso bakufi lelo na batadi kibala botala lelo peuple congolais azolela alelaka butu moi ndenge babomleba oyo bakufi lelo biso bakufa na butu bazali na ngonga oyo nazobaboya eza mpe baoyo bazokata mitema na moma oyo bandeko bazoboma biso na masasi bazoboma biso bazokoetrangle biso bazoboma biso na nzala bazoboma biso na bacourant peuple ezairoa peuple ezairoise oyo solanda nga na ngonga oyo bandeko telemisa peuple congolais telemisa bandeko na biso totelema souffrance eleki bandeko na biso tokufi telema mingi bandeko na ngai tokufi telema mingi toyebi fo totia stop na citation oyo fo totia stop bandeko na ngai yo mama oza na distraction au moment oyo fale olanda émission oyo tozosala okomona soki elanda émission oyo ezanga nango ntina oyo balakisi mitakala yango bino bozopartage mais oyo tozolememaka mamboka oyo ya souffrance ya peuple congolais bandeko na ngai bozosala semblant kasi bobotami na poto bandeko na ngai bozosala semblant kasi bobotami na bamindele peuple congolais pona nini toyokanga miso na bamboka na biso pona nini peuple ezaiwa nazolela na motema ezosala nga pasi ezosala ngai pasi bandeko na ngai lolenge tonyoka bandeko na ngai bato bakozala na distraction te lolenge totindaka mbongo na afriki na congo bato bakozala na distraction te lolenge biso lokundaka bibembe na congo tokozala na distraction te bebe congolais bobima na distraction botala lolenge bandeko na biso bazokufa butu moi bazoboma bandeko na biso bazwi mama bakangi ye na singa na mwana ye bakangi ye badiembiki ye peuple ezaiwa bozomona obi bozomona te bozoreve bandeko peuple ezaiwa bozoreve peuple ezaiwa na oyo tozomona bino bozoreve bokangi miso na bino bokangi matoi na bino bolobi wana etali biso te oyo bazokufa bandeko na biso te me lelo bandeko bakufi na kati ya congo le mosusu bandeko balobelaka mboka awa bandeko na bango ata moko aza wana te lelo kosese ezozonga lelo oyo bazoignore makambo mboka lelo kosese ezozonga bandeko na soni bakufi wana na kasi oyo ozomona te lelo asi lelo omoni oyo omonaka te na kasi lelo omoni bisika yo ozali bandeko balamuki na ntongo bie bakei na bango koteka abimi na ndako na ye bien liwa ye bandeko na leka bona facilité boye liwa ezwa ye ka na facilité soki totali bandeko bakufi lelo gouvernement leta wana ya assassin wana akozwa ne charge te gouvernement wana akozwa na ye charge te charge wana ezaka ya peuple ye moko baboma bino bolobaka te baboma bino na nzala bolobaka te baboma bino bopito bolobaka te bozanga route bolobaka te baaccident bolobaka te bato bakufa butu moi bolobaka te bandeko na nga oyebi ke eza pasi peuple ezairoise eza pasi mpe mawa mingi na citation tozoleka na moma oyo na kati ya mboka na biso yango totelebisi bino nyonso bandeko na nga le 17 ya le 18 le 17 ya le 18 ezoconcerne yo na nga oyo tonyokamaka oyo totindaka mbongo oyo tokundaka bibembe oyo totindaka ere nyonso mbongo bofutela bato mbongo ya classe
bokunda moka bibembe bofuta ya boye peuple Congo kaka yo na ngabu totindaka yango Zaïrois na Zaïroise peuple Zaïroise azali de partout azokima passe na mboka na ye azali bisu place okimela te akolongwa kuna na place akolongwa na Afrique aye na mboka oyo même chose tozali maltraité bisika tovandi alors au peuple Zaïrois soki bofongami misu te tozokoma esclave na mikili tovandi tozokoma esclave na bana na biso peuple Zaïrois alors ezosenga ngai na yo ezosenga ngai na yo totelema na bandeko na ngai totelema situation eza tellement mal situation est tellement grave situation est tellement critique bandeko na ngai na ngonga oyo bamama baleli bamama babimisi baya misu miteme ezosenye kotela bandeko ndenge bazokufela kotela bibeme ndenge elali kotela bandeko bazolela bandeko na biso bakosuka wapi lelo Congo eza na dei peuple congolais lelo aza na dei komona bandeko ndenge bakufili biso lelo bandeko obimaki osongi lisusu te oke libela peuple Zaïrois donc mutu akoli na souffrance azokola na souffrance azotanga na souffrance bopito nyonso na souffrance pasi na pasi azokende koluka eloko na ye akolesila bana na ye ake kozwa liwa bisika ake koluka mbongo peuple Zaïrois totala situation ya bana na biso totala situation ya peuple na biso oyo azonyokwama oyo azokufa oyo bazoboma ye bandeko na ngai totala situation mboka mobimba bambulance eza te mboka mobimba rute ya osecours ezalaka te mboka mobimba pompi ezalaka te ni bamisicien oyo bayembaka na kati ya Congo mutu moko asasomba te bambulance atia te wana aza te ye moko gouvernement ya assassin même chose ekende na baeglise même chose bapaster ata eglise moko na tomoni te vraiment eglise oyo alobi ke non ngai nasomi baambulance mpo na peuple congolais nabongisi route oyo mpo na peuple congolais ko na gouvernement ya occupation atosala eloko te ngai eglise oyo nazwi charge oyo tomona yango te botala bandeko na biso bakana kokufa te a cause asenye makile ebimi ye telema mingi asa hémorragie mutu akei alors yo na oteyebisa bandeko na ngai bino nyonso bozolanda ngai bandeko na ngai tozala na distraction te bobima na distraction eporte biso eloko moko te na vie oyo tozovivre pour le moment donc eporte biso eloko moko te bisika yo ozali na mboka nyonso yo ozali bandeko telemisa peuple Zaïrois telemisa peuple Zaïroise atelema bona bake toza na sitting na Belgique eza le 17 et le 18 yo tata yo mama makambo Congo lolenge ezokendila soki tofongoli misu te tokokoma esclave na kati ya mboka bamindele bandeko na ngai tokoma esclave na mboka bamindele po tongo mpe toyaki ezochange po to ndenge toyelaki bandeko zesu ndenge ezalaki liboso te po to ezochange alors soki yo telemi te ndeko na ngai na citation oyo ndenge tozokendila yebaka yango makila bandeko na biso bakufa na kati ya mabele ya Congo oyo batangisa makila na kati ya mboka Congo ekozala na mitu na bino oyo ozolanda ngai oyo oza na distraction yebaka peuple wana bisika azali makila na ye ezotambola gauche à droite makila peuple congolais ezotanga oyo esetanga ezotambola alors yo oza vivant olingi kolobela bandeko na biso wana bakende te olingi kolobela peuple congolais te olingi kolobela souffrance ya peuple congolais te oye na yo okoye na yo awa na mboka poto okomi kokufila na bambulgaire okomi kokufila na bafrite yebaka yango ndeko na ngai makila oyo etangaki ya peuple congolais ekotuna yo bakosi mokende bakotuna babake biso lokufaki mpo na bino yo tikalaki ozakosala nini barosi bakapakale bakotuna yo oyo oza na distraction biso tokufi mama ye tokufaki mpo na bino tokufaki mpo na mabele wana jour ngai nabimaki na marche yango nakendaki nakufaki bongo yo ndeko otikalaki na mokili mpo nga makila na ngai etangaki mpo na mabele ya Congo bongo yo ndeko otikalaki na mokili obanda kosala nini yo ndeko otikalaki na mokili obandaki kosala nini merci ya solo mama na ngai Irene Rosine
Merci Irène. Donc 20 ans ya kokufa na kokufa. 20 ans babomaka kaka. 20 ans bandeko bazanga respect na ba mort. Ba occupé bazanga respect na ba mort. Même na mitu tozo baboye. Président na bango, président bino yo kuna occupation, président bino Chilombo. Asa na kuna ba voyage na ye. Na minute asa na ba voyage na ye. Akangi misu na ye na peuple azokufa kangi misu na ye ka ba voyage na ye. Kwenda vutuka ye ka voyage na ye. Alors soki yo na ngai to kangi de ke lo bana biso papa na biso ngwanda. Soki to kangi tata wana na maboko te. Soki to kangi Chilombo na maboko te peuple congolais. Toko sila. Il faut ko kanga Chilombo wana maboko. Il faut ko kanga Chilombo na maboko soki to kangi ete peuple congolais toko sila. Toko sila peuple congolais. Il faut te téléma. Bandeko bo panda sango to comme ça on l'église. Citation na biso ya Congo faut comme ça on l'église. Côté à côté le quoi bata Jova, côté à côté à partout. Tire côté à batu ti batu ko comprendre. Mutata comprendre était pas dans la classe biso ba zakasel mael était. Mais afin que prof azo pesa azo tel ça toujours. Kaka matière wana mutu mama ko changer ko kola ko ekokota ye. Ndenge to ke makambo oyo. Totel sa peuple, tous à la mobilisation makasi, tous à la unité pour la mabele na biso Congo, tozo sila bandeko na ngai, tolanda on sozo mona boena misute. Tolanda on sozo mona na misute koleka, mais mabele, batika mabele te. Batika mabele te botala bandeko na biso leo mingi ba yebi biso ba famille na bango te. Ba komaka ba baza esclave, batika ba esclave, ayeba libota na yete. Bandeko, tolingi enshuba na biso batika na poto. Ba famille na bango te ba bakasine na bango te. Alors bandeko nanga il faut to telema. L'air est grave bandeko na ika kopesa bino message na ndengi liwa o ekoteli biso na kati ya Congo na ndenge bandeko na biso batiki biso mkona lelo oyo babimaki ne sengo bakeko luka biloko kolia alala kina nzala mama lali na nzala na bana na ye. Alors bilomi na tongo na okelo koteka comme ça na ke lukelo moko pona bino bolia na ndaku abimi na msesi mwana na ye yola na ngai oyo ko sombonga mapa papa na ngai yo sola na ngai. Quelle souffrance, douleur na mutema, passe na mutema ya ona sengi bandeko na ngai. Total la citation oyo episa biso su kanda makasi pour les 17 et les 18. Donc Belgique, il faut pas comprendre vraiment que non. Peuple congolais a ça comprendre biso nous ça baso baté. Tout ça baso baté. Donc Belgique, il faut pas comprendre que peuple congolais a ça comprendre biso. Yango merci la bandini sur la ningai. Merci la bino sur vos côtés qui na kati chaîne na biso. Vraiment na pesi bino lo sako. Merci na ndeko na biso tété la tétoise TV. Merci pour s'abonner na chaîne na ndeko na biso tété la tétoise pour s'abonner massivement. Pour s'abonner vraiment na kati ya chaîne na biso Déboulonné TV. Na kati boso mona pour s'abonner massivement. Todo songi la bino ba émission ya show todo songi la bino kalate awa. Todo songi la bino vraiment nzama pa la bino bisika bozali bino nyonso. To kutani bongo biso nyonso vraiment awa na kati ya chaîne na biso Bokoto TV na 21h 30 na 21h30 to koti biso nyonso kuna na kati ya chaîne na biso ya balobeli ya mboka. Oh batelemaka na partie à 21h30 biso tozala na kati ya Bokoto TV. Merci beaucoup na ba oyo nano ba s'abonner te bo s'abonner massivement na kati ya chaîne na biso Déboulonné TV. Boko ako partager Lidi 2000 maman Lidi 2000 va vraiment boko partager émission oyo nyonso baso lobela mboka na biso babela Congo. Tété la tétoise boko ako partager émission vraiment nzapa pambola bino bisika bozali. Le sako to ça na courage to ebi o esala bilelo eza pasi mina babota nyonso to za ndikama olobate esengi kaka ngana foto telema na citation o to za na bisika muso okimela te. Donc esenga biso moko to se prendre en charge to ko kanga Chilombo na maboko to bwake na mabele parce que surtout tiki Chilombo peuple congolais ko sila bakosila. Nabla biso bakosila occupation et ce côté c'est loni mais c'est ça. Alors on senga biso foto
tobanda na racine wana tobanda kolongola baracine wana ekoti na kati ya Congo na mboka na biso. Vraiment merci na balandi nyonso bolandi ngai. Nzambe azala na bino tosuki wongo tokutani biso nyonso na 21h30 na kati ya Bokoto TV. Merci beaucoup. Bye.